awa siko toye makambo to betera c'était chaque jour makambo ya spoliation ba terrain ya l'état et comme ba station ba supermarché ba tu ba rejoindre ba zo ba flat na zo pesa ndingisa wana parce que bala Kinshasa bazo komi tuna yango ba député provincial ya biso ya commune ya Kinshasa ba député provincial ya ville province ya Kinshasa basala kanini musala na bango za kanini bala la pongi basa ba kama to bazaka qui sont pour qui sont contre la témisme terre et ça ba député ba ko telema andimi akufa pauvre azana mobola mais akufa bolamu to lokumu azana ngo mobola andimi na ye mais lokumu basombaka ngote kibomoto bandeko ba kolandanga boyandanga na bokebi nyoso kibomoto basombaka ya ngote kibomoto basombaka ya ngote oko somba lopangu libala biloko nyoso ko liyo kosomba mituko kosomba kibomoto ya kibomoto confiance fidélité sagesse basombaka ya ngote donc yango nde eselaka moto azala nango ni intelligence basombaka yango jamais lelo oyo toza ridiculiser la monde entier parce que bato mosusu baza bapose elongo baza donc baza dignité yango tozobunda na mboka oyo Congo tobulisaki pouvoir oyo tokokende bato bazobonga na loyenge donc enrichissement illicite yango tozobunda tout oyo ba magistrat ba avocat na ba député national to profession bazobonga na loyenge député sera neza combien ba immeuble akotonga wana banda kwa kotonga bana ba kokende ba poto misozo zo wapi ye député zo elia moka ya matete ozo elia mo amba ozo elia chango ozo elia kimbatseke misolo ba ke poto zo yango wapi bani ba ko la passe ba ko la piaka et déjà refuta bisote mais yo misozo zo za wapi ozo mafie ozo ka coopérer to nini awa honorable Géry Dikala na yoki souci à peuple congolais dans un intérêt toujours la jeunesse ya commune ya Kalamu bana bakolela place Robert Abal les alité place Robert Abal ba spoli yango honorable habité comme la za accompagné na ministre ya jeunesse ya mboka Congo na député provincial moko ya commune ya Lingwala honorable Mark Mukibai sika to kitakuna to faire vivre ministre ya moko titel ministre titel ou à Kambaka jeunesse ya mboka Congo a côté l'importance à ce défendre ba jeune ya Congo to la nini ko ya terre wana ba spoli yango ba teki yango to moto moka ya kemoka bimi ne ko mesera ya zu yango bela la descente ya honorable Géry Dikala les gars fourmi moko za voiture oui. Non. Nabisa qui est Ando Luka chauffeur. Oui, allô? Oui. Oui, oui. Tous dans le terrain, il y a pembeni ya arrêt, pembeni ya Mama Mwilo. Je sais pas, oui bien. Eh, oui, bah, on te, yo ça côté ni na micho. Croisement no université qui mwenza. Na se wana kota station Kobil. Na terrain wana za. Oui, oui. Là, quand je suis allé voir non, on va ça pas qu'à Joss. rapport à ce qui est donc c'est ça la différence pour la alors ici c'est quoi non, il n'y a pas de problème. Moi, c'est un avantage de présenter les mots à l'église parce que la dossier honorable, c'est un team, c'est un province, donc si voilà, donc les gens parce que la vacance, les enfants doivent venir. Non, il n'y a pas de problème. Tu vois, ma pièce, c'est un autre question. Même dans la ligne, on a le même problème. Ça, c'est on va.
Même là-bas, comment on a outil le même. Le seul moyen pour accompagner l'électorat la simple demande c'est que ça nous donne tout à l'heure là. Okay, c'est bon. Merci beaucoup na bakongomani nyoso bakolanda biso o balinga kolanda makama malamu bouti kolanda bongo descente ya mwana somi ekolo Congo les grands fourmis ya mboka Congo ngai Didier Kiku badi bakomona ote eza toujours émission to comme wab neto ko salawa émission to comme magazine o ekama marepa mwana mboka ndeko Eliezer neto ko sala tozoluka solution ya mboka Congo kimia eko zonga ndenge nini ndende ko na biso molobela bala kalamu honorable Jerry Dikala alobi ngai fina sekisa bana ya kalamu organizaki championnat intercommunal moko ya mboka Congo adenomaki yango Congo il faut bonga ezali beaucoup na terrain Kamina auti ko promouvoir ba jeune azaka accompagner ministre national ya jeunesse ya mboka Congo na honorable Mike Mukebai ayeko tala ndenda ko promouvoir jeunesse ya commune ngai bande Rolanda biso pe besoin exemple bande Rolanda ngai ba province nyonso parce que ministre ya jeunesse ya mboka Congo azali ko wana no ya on le bla bande ko ya province nyonso tous les 26 provinces so bo Rolanda il faut Rolanda lokolo ya honorable député provincial oyo ndeko Jerry Dikala azu initiative ya ko promouvoir jeunesse ya mboka Congo azu initiative ya ko promouvoir jeunesse ya commune ya Kalamu yepo Rolanda ko na Bibelenge Rolanda ko na Chikapa ko na Maswika Louise Maswika Rolanda kuna na Kisangani boyema Rolanda ko na Kindu Rolanda kuna na Grand Kivu Rolanda kuna na Congo central Rolanda kuna na Kwilu Kwango Rolanda kuna na Kasai oriental Mujima wa Balengela na Monedi Tuwa Jaja na Ngandajika wa Bilomba na Kabinda yeba gezina ndeko na bino moko député provincial moko azima kanisi ya ko promouvoir jeunesse awa na commune ya Kalamu yene initiateur bino bolanda lokolo ministre jeunesse azala pona ko sunga bino ko participer na action ya bino nyosu tozaki bona terrain Kamina na Ilo Nord akiti aswa ki wana te aye toujours pour ko promouvoir jeunesse ya mboka Congo bino ko yosola oyo non pour l'intérêt ya famille na ye non pour l'intérêt ya bana na ye non pour l'intérêt bandeko na ye pour l'intérêt ya bana ya Kalamu auti ko beta auti ko sexa batu kuna passe na auti ko isa bino ane bandele mission oyo eloko oyo ba Congolais batikala ko sangana nango église église échoua politique échoua ezaka moko football nde sangisaka la moka union sacrée nyoso odo sangana za football ndeko Jerry Dikala honorable alors les gars fourmis ya commune ya Kalamu les gars fourmis ya commune ya Congo na biso alors sur les canitions habité en France sangisa ba Congolais nzela ndeko sa ba Congolais nzela ya lisano na lebifla promouvoir jeunesse ya mboka Congo ko promouvoir nzela nini nzela oyo bomoni championnat monene ya intercommunal ko salama asuka ki wana te lebifla kende na la sa ministre jeunesse attendez bazoko spolier matériel à l'état na besoin na travailler na sala bakita na biso ya mokolo malobi ngai Jerry Dikala na bota makiti ba anniversaire comme on a fêté na kolide na okende mais jeunesse on ba remplacer biso mokolo malobi so na tiki ko former jeunesse o ya lobi ngape na okende ya inaperçu ne ya zuma kanisi ndeko Jerry Dikala député provincial de la ville de Kinshasa azuma kanisi ya ko promouvoir jeunesse na ye alobité honorable excellence to kitana nukuna na kauka toi bota ndenge Thérèse spolier na kosenga lisungi na bino comme vos excellences on me quand même to meka ko bundangana yo to meka ko débuter bateau dehors parce que jeunesse ezonga la bo caster nango ba meka ko sa ba entraînement to tukuna to ba trésor pour tu à lobby to mona ba kidia ba ya lobby to mona ba le carré à lobby kuna mikolezeli ko ya boni moni travail ko zonga te pour promouvoir jeunesse mboka Congo bote la sikoyo moto ya boye est-ce que biso ba Congolais ba Congomani tu veux soutenir yete to za rappel mitema malamu yo Rolanda ngai wala miremire ko le bandeko nga le banini boni yo be motema mabeboye to suki après mokolo malelo kimi akolo nzambe za na mabote na bino nyoso batu balingaka bakama malamu to kutela mokolo malopi